Nazali susu na oyo eza pona kosukola libanda ya keto na biso outside ya keto na biso kosukola ngo eza na oyo okope kosukola fer na yo okoko soigner fer na yo soki lambezika ki na fer oyo batende ni fer na yo ezonga clean donc eza oyo. Hey, alléluia. Hello, hello, hello. Welcome back to Kula Skin. Mbote na balandi yon so Kula Skin. Na besi bino mbote, biska nyon so mbo kolanda video na ngayi. Kombo na ngayi za Kula Skin. So ki za mbali boso na yo otala ngayi. Kombo na ngayi za Kula Skin. Na yeli boso na bino. Po na ko laksa bino bilo ko moko boye. O yon kape na sela kato ba produ. O nini nga na sela kapo na ndaku na ngayi. Po na cuisine. Po na salle de bain. Partout. Donc yango lelo na lobaki na uti shopping botaka na ba confinement oyo donc soko lingo bima ezaka ka fo okene shopping ko somba mo lelo mo eza très important biloko pe eza très important na kati ya ndako malgré tout oza na bandako donc esengeli pe bandako na biso eza la propre ba cuisine na biso ba chambre na biso partout o eza na ndako na biso eza la propre yango lelo Kula Skin azanga kite ko kende libanda ko luka biloko ya ndako na epo na somba kango après 3 mois m sous après 2 mois après 3 mois parce que na somba mon stock ezale bien na somba ka 2 ou bien 3 pour ba produit na sombi e ou melaka soki na sombi yango lelo e ko ou melanga et ou melanga ko sanga ba 2 mois ba 3 mois yango na ba ki po anite na ya kola ki sapi na ba boninyo sur Kula Skin na bande ko nanga na ba yana nanga na ba mama nanga na bana mibali bana basi pour soin ya cuisine tout ya salon tout ya chambre ça ka ba cité ça pe ba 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 na ba singo ba ngomoko a éviter produit ni asomba pa sur la toilette na ye a éviter loko nini ba produit ça na ngue belé na market et c'est belé na marché et ça partout na ba marché ni on se na ba na ba Asda na ba Bargain na ba Savers eza ebele ba produit eza ba marque na ba marque ya cher ya moins cher nyonso mais mutu na mutu azana experience ya eloko na oyo asalelaka ngape nazana liboso na bandosse na ngape ba produit mususu na bandosse la ba produit mususu na keka na sombi na ngaba ba komi ya toilette na sombi ba komi ya boy na sombi mais ezaki na jour moko boye na kande to tambola ka kenda ki shopping collection mon pepe na ngai na one stop na Birmingham na kino lexa mwa mpepe nanga ta una silisi uboye na le na yo bima bena mwa na ba fi moko mi bale ba zaki pembe nanga ba oh fi tantine sorry okoko ede biso tenga bi na ede bino na nini ba bi otoza posa o lexa biso sika nito kosoma ba prodi a toilette o lexa biso elo nito kwe kosela po to uti span to ye sika to ye bate loko nito somba po to sela ba toilette nga bita la boza welcome na kwe ede bino po mo kito sunga na kaka we never know. We never know nani o ya kosali sona mokili lobi. Nga la sunga kanangaye. Nga tana moni mutu na nzila bwa lobi. Hey, mama sunga nga keno tika nga bwe suna za bizite na oke. Tike na usunga ye. Yeah. So ki mute ma tini nga la sunga na boya katene zita. Katena sunga ka. Nde na zui bango na bi. Ok. Bo abayibi singa. Iya ko tika bisona ato saba shopping. So to sisi bongo ome mabise. Sika nga bi problem. Tini sanga na isika okende te. Ah, na keno zona nga mpepe na bi. Ok. Na zili wango pe ba zui ba ni na bango. Bazi ba sali ba shopping na bango ton ba silisi ba bisinga oye o lingozo ngane tenga bité bolo ba kina aide bino na ketika bino sika ba somba biloko na bargain do fona me ma bino bosi sa nungo za la lesba bi uhu esa ba tu msusu o mona bwe o kutene na njelo o singi aid a boy a boko help you but you are nice person to be so o help biso o zeli biso tito silisi Gana biye za problem te na zeli bango ti ba sisi pe to banjo kene na kena bango pe ti na on bargain. Ton to kena bango na on bargain. Na ba nipo lak sa bango ba biloko ba prodi ta la bebo somba bo babi. Ok. Men siko yo na pese bango prodi mo ya toilet eh. Ba prodi ka ba nike la ba toilet. Na pese bango ton siko yo. Ayo ba money o yo. Ba lobi an. Ton ba mona ki wana ba sepe la ki babi. Ok. Ba bi nika makas nga beza nice. Siko yo. Ba ta la bo na kwen. Ba yo mona prodi o yo. Bank, yeah, yango, bayo muna o. Bank, bayo muna oyo, bayo muna prodi oyo, tango ba moni yango, nde bayo singa, to sepeli na oyo, yango, to bando sale lango na Spain, to bando sale lango na Spain, to zwango, gabi ya so, babi, eza very strong, na yasi bango na so ya spray, po eza la ki boye,
Et ça qui boye, et ça qui oye, na oye, na tout ni bon, et l'on y est en ma casse, la bignon son mi balé, et ça la moussa la moko, mais ce qui est le mot, la pina baf na yo, oyo, oyo, ya forme oyo. Et ça la quoi foulou foulou. Donc, ce qu'on a vu ça, les langues, on n'ingissi, n'ingissi, n'ingissi ma casse, on spray en haut partout. Bon, ce que vous avez fait, on a expliqué, on spray en haut partout, tu sais, pendant 10 minutes, tant aux ongles, oyo kouta. Ce qui est qui salité et ce qui est une toilette qui est qui salité et même le bas moins de nuance m'a dit qu'on quitte ou n'a pas vraiment n'a bien ok qu'on choisit on a dit ok thank you n'a pas n'a qu'on choisit on a son bac qui manque mais bandana son bango la kangama on a comment son bac à oyo non comment son bac à famille oyo n'a vu que c'est la camo après à l'école mais n'a pas la prêté n'a pas la qualité et à mon père total la prêté total la qualité y a éloqué au péco ou mais là au tien bas mon a douche. Et ça te va produire un sou yaba 1 pound pe boye. O tie boye, bane mané kotalo, toile tie ni kamate. Et so koma kito kote. Yeah, surtout so osa pressé. O lingo ke, avant ke so kolo, o tiki ka moi 5 minutes. O niki non, o spray, spray. Tango ke de boye. Donc before and after, o kosa le lango. Avant so kolana, après toilette, o spray ka o tiki e amoko yo la kit ni landi si ka mai. Ils ont produit mon con macasse donc ils ont partout ils ont Asda ils ont un bargain ils ont on a son bien on a Sevas Sevas a été qu'à produire mon con qualité il y a bien malgré bas prix n'est pas moi mais ça va on a mon avis quand même ça va ils ont pas pris bien dès qu'on a comment on a utilisé na oh on a comment on sale l'ango donc comment on sale la car famille oh yo et bah brand oh on a comment on sale la car iango donc on a comment on sale là bah produit oh yo caca. Na comment on sale lango OEP ezaya kitchen ya kitchen OEP makasi donc OEP ezaya kitchen na comment on sale la pe oyo ya kitchen nango oko spray partout ba mo anu za pembe o mwindu bo ezo donc leza makasi pona kitchen o ezaya kitchen o ne so mi balé ezaka pona toilette donc na sala ka pe na tie o di boso après na landi si pe ka o donc nyoso e joa ka musala mo mais oyo nde ya fufu na ngonde eza makasi eza very strong. Donc very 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 strong. Try and go one day you will see the result. It's a nice. Na somba kyango o supposé ya resho nango ba resho na besoin de tolamba ka to tumba tumba mingi, to tumba ka mingi tout ça là. Ezo singa pe to za na bloko eza ya oven. Yeah, eza ya oven. Na sel la pe o na tia ka na spray yango ta pendant 10 minutes. Ta on a roya bo elongo li ba graisse ba bloko no so tumba ka o ma ngombe o mbisi nyoso elongo la ka. Salité et donc la salité makasi yeah. Oh, on est sur la famille n'a pas eu shower et eh, ou shower n'a biso ce qui au monique et comme et comme salité ba shower n'a biso de comme la salité n'a pas nini ya na ba pompe n'a biso ya nini ya toilette wana ce qui comme salité au spray et l'on la paix salité qui to comme makasi et l'on la salité. Yeah. Et donc la salité makasi bato baza na ba bathroom na bangeza na ba shower ou eza pona shower ou spray yango partout na place ya ba shower na yo omoni kaka ndenge bakomi ezo longola ba salité ezo shine shower na yo eza powerful eza really powerful eko shine shower na yo. Ezo ekolongo la ba soap omoni e monde to zakato sokola na ba shawa na biso na ba fulfulu la savon zuzuzuzui donc oyo eko shine ngo ekolongo la ba savon onyo so sokole li etika ngo propre clean e shine esusu makasi nyoso kaka na oke ezaka toilette na ye lisusu oyo o eza oyo pe na dekovaki yango na dekovaki form oyo o peza eza peka fulufulu eza form na découvert ki ango pe na osale lango déjà ça fait 2 mois na kenaka na shop ndira bane ko luka something pona na spray na kacha toilette o eza pena na kacha kive wana na kacha kive oko spray yango attend before petit besoin na yo attend na after ce que o sale li o use toilette na yo avant na après au conseil lango avant au conseil lango après pe au conseil lango au spray kaka na kati ale au flasher mai na yo et bim sa solo moko ya kitoko nje ko to sali lo hoté et pe sa ngo solo kitoko on a so mon pe na nini na savers na utika savers parce que na nini na one stop
ba queue eza trop bato ba temtemi milongo ba queue donc na koki yango te mais servers bazaki na queue mingi te yango na sombaki oh biso nso to yebi na biso yango pona toilette eh moko toilette comme abso ça était ou bien kosela yango pe pona mop mop na yo soko moni komo komo salité donc o ti yango o ti ma ya moto makasi ozui ozui bleach na yo oyo au tie na kati au sokoli mon pneu ta deux fois toi bien avant au la so moni en mon pneu comment qui salté na bouto zo tie ma moto na cantine ya mon au sopin dans bouto ma moto tie ngue la na tongo yé au sokoli mon pneu et sokola ka mon petit tongo sur la toilette partout très bien et ou esa power blue esa pour la toilette ngai soki na toilette na ngai parce que na za deux toilettes na ndako soki na tie nini power blue oyo te na toilette donc au mona ben infection oyo bando zwanga noki na sela ka mingi oyo po ekotaka na mona kati po soki na saleli o bataka na bapembeni wana bana bayaka babenda kango ya ona prefere ko sela na ngai oyo po e tsaka toilette na ngai kitoko ezala toujours propre ezala ngo pe cher te na sombi yango 1 pound na moko oyo ezali savon nga kaka savon pona kitchen neto sokola sokola ba basani ba savon basani mingi eza e comme ça soma boko makasi maboko mwindu o sokola biso ba mama to sokola basani trop o mona be ba maya moto banine ezo comme soma boko mwindu sikoyo oyo eza na citron na kati po savon soki eza na citron eza très bien soko moni peke o moni oyo te na savon wa basani okozo a citron ta mobima o finyo tie na kati elimbisa pe maboko e edaka ye yango na sombi ona somba na komi na ko somba mingi savon ona tie wana apre ko sokola basani na ngai na kozwa savon oyo nde na ko sokola so maboko na ngai po elimbisa so maboko na ngai sala ngo very soft po e protéger maboko na ngai contre ba noir ma contre ba blue maboko nde komaka makasi yango yo ye nazali susu na oyo eza pona kosukola libanda ya kettle na biso outside ya kettle na biso kosukola ngo eza na oyo okope kosukola fer na yo okoko soigner fer na yo soki elambezika ki na fer oyeba te nde nini fer na yo ezonga clean donc eza oyo osomba ngo partout osukola nango kettle okosukola nango shawa na yo okosukola nango pe banini okosukola nango pe kettle na yo ya nasumbi su oyo pona bilamba na ngai ton na sokola ka bilamba na tie savon na otiape oyo po epesaka odeur moko ya bien epesa susu la kitoko na bilamba epesa susu mwa fraîcheur moko ya bien na ebilamba na yo soko osokola bilamba kozangisaka kosomba te eza na ba modele ebele me ngai na prefere ki nanga kosomba lelo oyo yango natiaka mpona bilamba nanga me nasalela nanga nyonso nyonso na omona naselaka ye nyonso nakipaka te mai oyo mpe eza nice na sombi lisusu oyo oyo eza mpona floor eza mpona cuisine nanga parce que ndako nanga nyonso eza na tapi cuisine nanga kaka nde eza na bakaro yango na sombi yango mpona opesaka order a bientôt na osela mop na salela yango natiaka mwa bouchon moko mpona solo kitoko kaka na ndako ti na batoilette po esalaka mai bien parce que cuisine tolambaka babiloko ebelebele solo etikalaka ye en plus na sombi pe pepsodan oyo yango naselaka pepsodan oyo eza 2-in-1 eko ede po obrose obrose tif na yo obrose mino na yo en plus eko ede pe soki e moko mwa buto kaka ndenge ezalaka kaka olali olamuki buto esoki ona elongi do okima nombango te kende kaka ozwi yango ozwi vinaigre osokoli place buto ebimi yo wana ale ozwi pepsodan oyo otie kombo na yango yango soki omoni yango bien te kola skin aza wana anytime obingi ngai nakotindela foto mpe nakopesa yo kombo na yango eza probleme te en plus nasombi mpe lisusu tishu na ngai oyo eza tishu na ngai ya kitchen ya cuisine na ngai mpona kitchen na ngai nasombaka tishu oyo mingi mpona nini parceke kitchen na ngai eza na nini eza na eza ba armoire ya kitchen na ngai eza nyonso eza pembepembe ba armoire ya cuisine na ngai eza pembepembe yango wana nalinga mpe kosela mingi babilamba te so naosela elamba omona osela elamba ya opangusa ango omona etika ngai na mwa batashetashe moko yango naitilizaka tishe oyo ezaka makasi ntango osela yango okoki mpe kokamola yango mpe bi osokoli yango mpe tishe oyo osaleli yango lisusu bamoado nalingango makasi parceke ezalaka makasi yango nasalelaka
yango wana kaka naki kolakisa bino shopping oyo nga nauti kosala na mokolo lelo na baki mpona nini te nalakisa pe na babuni ya kolaskin moto mosusu bayebaka te ndenge nini akobanda kosomba babiloko na ye mpona konetwaye ndako ne cuisine na ye toilette yango wana soki nano vraiment osaboni te ozela nini ko saboni na kolaskin kolaskin ya ndeko na bino aza wana mpona bino anytime nalingi bino mingi nalingaka bino mingi merci nasengi bino merci mingi na baboni ya kolaskin na oyo nyonso bozosala bozaka kosaboni na bacommentare na bino na balike na bino nazolinga yango makasi tikete nzamba pambola mbio bisika nyonso bolata video na nga nalingi bino mingi bozala bien na baconfinement oyo nzamba batela biso tango tokomona na lisusu tomonana na kimia bozala malamu soki nano osaboni te saboni olike o comment e osala kolaskin bien poanite na osepela nango makasi na commentaire na bino na ba like na bino ekosala nga kitoko makasi tika ete nzambe apambola bino bo sabone na kolaskin na lingi bino mingi je vous aime beaucoup bye bye na tiki bino bye.